Voilà, maître Lito ye awa. Lelo masolo yali. Hein? Bana maître Lito awa en direct de Boma. Émission luka lipamboli na yo. Eyosalama na Boma lelo. Hein? Maître Lito. Esalama lelo na Boma. O comprendre kaka toza vraiment occupé, tozoprofite kaka na bata ndambu ndambu. Soki tozwi temps tosali, tozwi temps tosali, tozwi temps tosali, tozosala kaka bongo. Donc tozosangisa tout, tozosangisa temps na biso na temps ya bandeko. Voilà, tomoni mama wana azoya kuna na biso, tokosola na mama wana soki eza journée na ye. Mama azwi masolo mare azoya kuna na sani a eloko te, ateka amoni akokatisa mpe kaka kote biso tokokende. Mare azoteka, azoteka, atobenga mare, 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 oteka nikwanga yaka. Mare oteka, oteka kwanga akitsa bakwanga bien. Bakwanga ya bien. Ok, nyonso kotika na yango oyo eza bakwanga na yo moko, ye mo moto asala yango. Kombo nani? Bibish. Bibish, osambelaka? Osambelaka liloba nabaekisa liloba elepelawa. Ok, ndeko Bibish, biso te topambola yo. Obon Nzambe akita apamboli yo na tokende biso. Oh. Topambola, tosomba kwanga na yo. Biso bala abana boni? 5. Hey. Nakopa ngo oyo amuta boma wa kinois uta kino umeli awa. Ok, simila maître, faut topambola Bibish. $5. Ouais. Ça, Joël, merci. Ok. Kasi bien. Bakwanga na ye azwi lipamboli. Voilà. Ahmed Lito. Lui azwi bakwanga na ye. C'est bon. Hein? Toke boya. Kasi toke tozonga. Tosala code. Tosala luka lipamboli. Ah, tia na sachet. Ibish azwi azwi lipamboli na ye. Voilà. Bien aimé dans le Seigneur. Toyebisaki bino volume 15 bis. Cagnotte na biso ya 15 bis, c'était au moins de ezalaki na 50 dollars. Il fallait tozonga prison. Na cagnotte 15 toyaki na 100 dollars ya ndeko Joël Mwala. Alors tosalelaki seulement 50. Tobaki 50 baye tozonga suite ya ba makambo toya nango awa. Le temps ezo permettre te, donc fallait to continuer encore na reste ya cagnotte na biso ya 50. Donc là, il nous reste 40 dollars pour la cagnotte 15 bis. Cagnotte 15 bis sponsorisé par Joël. Voilà ndeko Joël, je pense que to pamboli ndeko na biso oyo Bibiche azoteka kwanga na ya 8000 francs ndeko ya liloba fallait to pambola ye quand même. Hein? To pamboli ndeko Bibiche to nani? Pamboli ndeko Bibiche. Ndeko Bibiche, hein? Pamboli ndeko Bibiche. Ndeko Bibiche azwi cagnotte na ye. Hein? Ndeko Bibiche azwi cagnotte na ye ya 10 balles. Alors, esali bien. Tu vas mettre lito, tu mettre lito ye. Mettre lito ye grand chauffeur. Tosala ne cagnotte ensemble na boma. Amettre lito, loba ta yoba. Tozosala yango bango baomona ti ere mona ozonga mpe caméra nga cameraman bani. Mettre lito ye yo. Donc tobaki cagnotte na biso lelo eza na boma. Donc il nous reste 40 balles ya cagnotte ya volume 15 bis. 15 bis oyo ezalaki fai tozongela yango na boloko. Na suite ya temps maye tozonga ezalaki te. Yango tokende yango kaka boye. Donc toluka jusqu'à ce que tomona to boye. Nde tomoni mama moko oyo atouche biso nde tosali cagnotte. Lito ye ya. Amete lito. Ouais. Donc dans la ville ya Boma. Tozotambola la ville ya Boma. Biso posa na biso ya mingi kaka ya bamama, hein? Ba papa bazala makasi, hein? Papa bazala makasi na koluka. Donc totala soki tokutana mama moko mokolo nde tokoyeba kosala cagnotte na biso. Voilà, bien aimé dans le Seigneur, Nzambe azala na bino. Tobaki oba continuer ya kosala ba cagnotte na biso ti tokosisa. Hein? Donc toza na Boma wa, tozo continuer au ville ya Boma. Au ville ya Boma. Ville ya kaka moke, donc tozo tourner kaka esika moko. Tozo tourner na biso kaka esika moko. Tozo tourner kaka esika moko. So tozonga na biso na Mbadu, hein? Tozonga eza ni Mbadu. Na Mbwadu. Du 15 octobre au 15 novembre, achète ton smartphone Itel S16 dopé par smartphone Itel A56, Itel P36, Itel Ok, na Mbwadu, hein? Omona eza ville, hein? Or lelo eza ba journée fête eza te. Ouais, donc namoni tokende mvwadu. Tokende mvwadu to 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 ajouter kaka juste cagnotte moko, si to ajouter moko nde tokende so na mvwadu. Hein? Donc euh, voilà quoi. Totala kaka. Ah mais tokopambola mpe petya mai, mai yaka yaka. Yaka na mai. Mai combien? Kitsa, kitsa nyonso. Kitsa se. Mai na yo. Comment nani? Hein? Jérémy, ovandi wapi? Awa wapi? Hein? Place nini? Itia. Ah, oteka mai. Mai combien? 50 francs. Nasala. Yo na classe te Jérémy? Hein? Okende na classe? Mai nani oteka eza nani? Hein? Otekela mutu après ya ofuta yo. Bafuta combien? Afuta la semaine. Afuta combien? Hein? 15 000. Mais soki oteki mai banda ntongo ti butu. Hein? Obanda heure nini? Na 8 heures ti midi. Après apesi yo 15 000. Semaine bapesi yo 15 000. Sikoyo fo teka bamai oyo soki silo kezwa silo kezwa. Yoke na classe. Mpo nini? Hein? Ozalaka na baparent na esika moko? Tika na mboka. Bon, awa ofanda pa nani? Ofanda na ndako na ye. Donc so aotekela te, ofanda mpe pa na ye te. Eh. Sikoyo mpo teka mai ya yo moko esenga combien? Combien? Mpo teka mai ya yo moko esenga combien? Combien? Hein? Ah. Osombaka te ngali Combien? Nasona mpe 30 000 osomba mapa mai ya yo moko. Oh, bon, yo tuna. Yo tuna ngai, yo moto otekaka mai oyebi osombaka. Hein? Congélateur combien? Sikoyo soki osombi congélateur yo otya yango wapi? Hein? Ba parents baza mboka nini? Hein? Pardon eza. Lemba soki ezala kote oyo. Ok, comptez mai nyonso ya combien? Avec 500. Hein? 550. Combien? 550. 550. Simba vile. Na mai eza nyonso awa 550. Mai bo 50 francs. Jérémy, Jérémy, 16 ans. Jérémy a 16 ans. Hein? Jérémy atekaka mai oyo chaque jour opesa 15 000 francs vivre baparene baka na village topambola Jérémy. Jérémy, apambola apesa mbongo. Mbongo apesa yo mpona komisa yo moko. Ozwa soma ya bato. Asomba nanu. Loba. Voilà. Jero ye wana, Jeremie wana ke azwi 40 dollars, azobanga mbongo. Mama mo moto alingaka abangisa ye wana. Azobanga mbongo. Ayebi te eza lipamboli na lelo. Esi na ngai touche ya bapeti yango. Voilà. Je pense que to sisi cagnotte na biso ya volume 15 bis fallait to sala eloko lelo topambola mwana oyo azoteka mai. Alors oyebi tosalaka eloko oyo à chaque fois na ntongo après avoir kosala prière, tolobaka tokutana na motu oyo aza na posa eloko oyo. Donc esalaki ke fallait to zwa motu oyo, fallait to partager mbongo, mais esprit na ngai etape kaka na petit oyo, ocomprend? Esprit na ngai etape tosala kaka pa petit oyo. Donc voilà, topamboli mwana oyo ake na ye. Donc voilà, toza na ville ya Boma, fallait to pambola petit oyo. Towana maître Lito, maître Lito ye awa, a maître Lito, towana maître Lito. Je pense que bozomona. Donc aye na ville ya Boma po aluka business na ye. Voilà. Voilà. Donc tobayeke biso ezalaka juste toza boye, biso ezalaka juste nde tobayela bino eza masolo bino bolobisa biso, oza na droit kolia mosolo wana te. Donc bakandeti nyonso ndenge esalama, bakandeti oyo 15 ebandaki yango kandeti na biso ezalaki na bana na 100 dollars. Donc tosalaki ke donc tosali cagnotte 14 na 15, fallait banda na prison. Donc tosalaki ke à part ya prison, emonaki na prison tosalaki moitié ya cagnotte na biso 150. Tobai bon, fallait tozonga, mais suite à temps ya business toyelaki awa, tozonga ya te. Tobai partir cagnotte tosango lelo. Voilà, émission ya cagnotte lelo yango wana. Lobi tokoye cagnotte mosusu. Voilà, tobai na bino tokocontinue yango à chaque fois, tokocontinue yango à chaque fois ti tokosisa masolo nyonso. Voilà, toza encore lelo na Boma. Soki Nzambe apermettre, lobi jusqu'à ce que todéplace avec toza wa tokonie bacagnotte na biso. Donc voilà, tozonga na biso. Wana ville ya Boma toujours nde masolo ezali. Voilà, toza na ville ya Boma la grande chauffa, grande chauffa yeyo, toujours grande chauffa yeyo, grande chauffa Persi yeyo, toza na ye. Alors lobi toza na cagnotte mosusu, toannonce bino toujours ndenge ezalaka. Lelo je pense que tosisi cagnotte na biso oyo toyaki nango ya 50 ba na volume. Fungola nino moto, fungola. Tosisi cagnotte na biso 15 bis. Fungola ase ase. Tosisi cagnotte na biso 15 bis, 15 bis na biso esili. Voilà, 15 bis esili. Voilà, donc il n'y a pas grand chose ya koloba susu. Je pense que tozokende kosukisa. Ezalaki bongo numéro na biso fai tosala. Lelo, hein, tobe tosala cagnotte oyo lelo. Cagnotte na biso 15 bis esuki awa. Demain cagnotte 16, cagnotte 16 na renoncer bino fona tala na carnet na ngai soki eza nani et puis eza montant nini nde nakoyeba kononcer bino yango. Voilà, bien aimé dans le Seigneur, toza toujours na ville ya Boma. Esika wapi toyaki kosala ba faire na biso, mais faut toujours kosala aussi makambo ya Nzambe. C'est très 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 important, fallait to sala yango aussi. Donc voilà, il n'y a pas grande chose à dire encore. Toza wana juste tozo kosala nini oyo grande chauffali toye awa. Hein? Grande chauffali awa. Toujours toza na ville ya Boma. Voilà. Donc tozo faire découvrir bino ville ya Boma. Awa na port ya Boma, ya juste départ na biso awa. Donc esika wapi tosali cagnotte na biso 15 bis. Hein? Esika tosali cagnotte bis 15 bis. Donc 15 esalamaki c'était le vendredi jour à Noël. Et lelo toza lundi. Lundi nde tobaki tosala une partie ya cagnotte oyo totikalaki nango $50 sponsorisé par frère Joël Mwala. Yango tosali lelo topesi mama na biso ya kwanga $10 et puis les 15 les $40 oyo etikalaki topesi pa ya mwana oyo ya mai. Ezalaki très très important, fallait tosala yango boye. Voilà, bien aimé dans le Seigneur, toza na ba cagnotte ezoya. Na soki kolanda eza cagnotte ya mama bébé, mwasi Abdul je pense. Cagnotte na ye wana normalement fallait ezala, fallait kende na, fallait kende pa ya mama moko na Gambela, hein? Mais mama wana sikoyo esalaki agambela wana azalaki, tosongaki kuna aza te. Ozo comprendre? Mama na Gambela aza te, yango sikoyo esali ke to déplacer na cagnotte wana. Donc cagnotte ya mama bébé tokosala yango na Boma eza encore à $50. Toza mpe na cagnotte mosusu bazotindela biso à $30 na bosani kombo. Ntango ekomba po na koyeba konosango eyaki na PayPal ya ndeko Atonika. Voilà, bien aimé dans le Seigneur, toza na cagnotte mosusu ya ndeko Simon Makungu encore eza $50 na tonosango te. Vraiment à chaque fois tozokende tozocontinue yango, moi tokende ba fête, tomekaka même kogeler ba cagnotte yango po esala biso toujours bien. Donc voilà, bien aimé dans le Seigneur, napesi bino mbote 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 lisusu. On est qui votre humble serviteur oyo wapi azali koservir bino, kofaire vivre bino ville ya Boma. Ndenge bozomona wana toza na ville ya Boma. Nayebi te soki maître Lito aya likambo ya kobakisa. Ah, merci, oza likambo ya kobakisa ya moi. Voilà. Voilà, wana ezalaki Percy, hein? Wana Percy alobi Nzambe apambola bino banso. Ndenge kaka masolo ezalaka. Biso oza wana totambola kaka na ville ya Boma awa. Donc toza na ville ya Boma nde totambola awa. Na ville ya Boma esika tosali cagnotte. Vraiment fallait topartager yango, mais motema na biso touché pa mwana oyo. Tu vois, makambo ezalaka makambo ya Saint-Esprit. Na ntongo nde Nzambe agidaki, abaki no toyeba ndenge akende yango, comprendre? Donc eza marque wana yango moni to pesi la reste ya cagnotte pa ya mwana oyo ya mai apambama. Mwana amoni mbongo eleki mingi, abangi alingi azonga, mais azwa yango asunga baparent na ye. Eza journée na ye. Mwana ateka mai ya 550 francs, 550 francs eza même pas $1, même pas un demi dollar. Donc tokobaka eza 2 centimes, hein? Eza kaka 2 centimes. Alors mwana azwi lokola combien? $40 esali combien? 80 000. Azoka 80 000 francs. Mwana esali vertige. Alors fallait kaka elekela bongo, tu vois. Donc voilà, bien aimé dans le Seigneur, napesi madame na ngai aza en direct mbote. Mami, Nzambe apambola yo na balibonde ezotya biso mosika na Boma. God bless you, I love you. Toza na maître Lito awa, maître Lito, mami Alina, mami Alina azotala yo. Soki topesi mami mbote, mbote ebele, babonne fête kaka mama. Yo nde mama na biso, mama bana. Toza kaka nsima na yo, tozolanda kaka. Voilà, Lito ye wana. Oh, mama. Lito ye wana, mami, hein? Lito sabonga na ye ya. Ah, mama kolanda wana te, na nabongi te, naolela kutu bafeti bana balie te. Voilà, parce que omoni tobai biloko tosala yango avec conviction. Mais bato wana bango awa bana na bango bazwi nini te, mais comme toza na conviction, ntango bapesi biso cagnotte na bino ekokeba bato na ngai te. Ma tosala yango mpa bato toyebi te, règle eza yango wana. Jamais tokopesa yango mpa moto toyebi. So opesa yango moto oyebi, ekomi lokola coop, ekomi lokola coop wana ya sous bénédiction te, tu vois. Donc bénédiction wana faut ekende pa mutu oyo toyebi te, pa mutu oyo yango babi ndenge aluka lipamboli, parce que mutu atindi mbongo na ye aluka lipamboli na ye. Donc mutu wana faut ayeba koma akoki kopambwama. Donc mbongo wana ekokende pa mutu oyo ngai nayebi te. Voilà, yango moni cagnotte oyo ezalaki sponsorisé pa ya ndeko Joël Miala, oyo ezalaki 100 $. Tosali 50 $ na prison, 50 $ yango tosala sikoyo, topesi pa ya mwana oyo ya mai carotte na mama ya kwanga 10. Donc cagnotte esili. Donc voilà, bien aimé dans le Seigneur, mingi ya kolobela te. Wana ezalaki votre humble serviteur. Ah, moi makasi, tokozala te na ba 40 degré, moi eza makasi na ville ya Boma. Mbula, mbula ebetaka rare wana, toyaka mbula ebetaka te. Eza ville moko tomona bato maboma trop na comprendre te na ville yango. Bato maboma baza trop na ville oyo. Donc voilà, bien aimé dans le Seigneur, mingi ya kolobela te. Tobaki topesa na bino juste nyonso ndenge ezali. Tu vois, awa toza na Boma, ntongo na babilokos, babilokos oyo eyaka toujours, ewutaka bapoto mo ndenge etekamaka babilokos. Oh, moto ayebi nga. Ah? Ah? Neli, oh, naza koto oyo nsima we. Danger. Naleli, naleli, naleli. Ah. Ok. Ah, arise numéro ngo, arise, arise comme ça obenga yo soki obimi masolo banini oba mokili ya moke. Merci hein? Ok, litoza numéro bien hein? Voilà, bien aimé dans le Seigneur, je pense que tomoni oyebana mwa mingi ntina Boma, bayebi ngai na tolobaka Alpha Business International, ondimaka te. Donc voilà, na surpris petit ayebi ngai ntina Boma wa. Voilà ndenge ezalaka kaka. Alors cagnotte 15 bis esili, lobi on va nager na cagnotte 16. On nage na cagnotte 16 demain, hein? On nage na cagnotte 16, on nage na cagnotte 16 demain. Tokende, tokende. Ah, oh, tokomokota ndako kasi tozonga restaurant tout droit. Ok, ndako yango wana astoria boye, ndako yango wana likolo kuna te. Sikoyo restaurant etikali wapi? Ah, lito akobunga. Lito abungi vila ya moke. Voilà, tobungi, toaka na vila awa, tobungi, toa na vila awa. Ouais, otala yango kuna likolo na rouge wana. Voilà, tozo continuer toujours reportage na biso. Tosali cagnotte 15 bis, cagnotte 15 bis na biso esalami. Vraiment, Nzambe azwa lokumu. Demain tosala cagnotte 16. Faut tokende nini, tokita boya. Demain cagnotte 16, cagnotte 16 eza demain, hein? Alors bacagnotte mosusu peut-être osala yango na retour, tatu bazonga bavillage wana, tokolinga tosala bacagnotte mosusu. Na nzela village, na village mboka mboka wana, bamama bazalaka wana, batekaka mwa mpiodi mwa nini, nde tosala bacagnotte wana. Bacagnotte mosusu esalamela wana, maître Lito, bacagnotte esalamela wana. Tosala wana bamboka mboka kati wana. Ntango toke nzela nzela, tomona bamama baza kutu ebele bazosouffrir kutu a kutu mwa sava ke bamboka wana. Voilà. Tosala wana bamboka. Voilà, likanisi mosusu bati biso na motema, bacagnotte na biso mosusu tosanga na bamboka, na bamboka tosala bacagnotte mingi esalama kuna na bamboka mboka. Voilà, tata, bazozonga, tokozala obligé totelemaka na baville, soit tokoti na kati ya mboka mobe, tosali cagnotte na biso, esili. Donc bocomprendre ke oyo eza toza na centre ville ya Boma, oyo toza na centre ville ya Boma, neti ofaire vivre bino Boma zone portière. Mais toyebisi bino ke zone portière yango, toremarquer makambo ebele, makambo ebele tomoni ya trop de fou, bafou même bana mike, tout ça, yebi te pourquoi, hein? Donc voilà quoi, mingi alobi ya te, eza kaka toujours faire vivre bino ville ya Boma. Voilà, vraiment mingi alobi ya susu te, toza wana juste mpona kotalisa bino masolo ndenge kaka ezalaka ana ana la sécurité. Maître Lito, moto ameki aponi makambo na ye. Akokufa. Tu vois, donc omoni toza na ville ya Boma, topesa bino mwa image ndenge ezalaka kaka na ville ya Boma, masolo ndenge ekendelaka. Voilà, bien aimé dans le Seigneur, topesi mbote na bandeko baso, Nzambe apambola bino banso oyo bozali kosoutenir Luka Lipamboli na yo. Nzambe azala na bino, biso toza wana. Donc Nzambe toujours, hein? Vraiment, que Dieu vous bénisse. Voilà, voilà, toza wana juste mpona kopesala bino reportage ya ville ya Boma. Voilà, bandeko na bakoma Boma te, toza na kati ya ville ya Boma, toza kati ya ville ya Boma, esika wapi toyei kosala oyo biso bafaire. Toprofiter, totambola na ville yango, tomona ndenge nini masolo ezalaka awa. Eza ville moko moke kaka, ya ville ya monene te. Asi bozomona, ya ville moko moke, tu vois, ya ville moko moke, ya ville ya monene te, tu vois. Bon, je pense que c'est bon, nakokata awa Lito, nakokata awa. Voilà, donc cagnotte na biso esili. Lobi tozala na cagnotte 16, hein? Lobi cagnotte 16, lobi nazala mokipe mingi, nayebi te so tokosala yango kaka. Ok, merci beaucoup, que Dieu vous bénisse encore, bye bye.